Okay. Kwa majina naitika kwa jina ya Maombi Mikalano na Kengele. Mimi ni kiongozi mdogo, ninatumika na Generale Nyangi Moya Adam. Alors ninatoka kutuko kuline de front mpaka sasa. Na kufatana na mazungumzo tulisikia kama vile mimi commandant observance chargé de mouvement ya wazalendo mu niveau ya Kirungutwe. Juste tunatumika pale Kala, tunatumika Kuseti, tunatumika Garembo na mpaka hizo instance zote mpaka sasa tunapambana na adui. Sasa kwa muda kama na hii tunasikia kufatana na mazungumuzo ambayo ilizungumuziwa kule kuhusu si ambao tuko tunapiganisha pamoja, tuko tunapiganisha adui. Tunakia fata ile mazungumuzo yenu ambao mlizungumuza. Sisi tunakiona tuko nil par tangu population ya wakongomani na sisi kama vile wazalendo tunakia kuta tuko nil par, tunasaulikwa ndani ya nchi yetu. Sasa kwa ile mazungumuzo ambao tunasikia kama vile sisi viongozi wa wazalendo na wazalendo wote watoto wa nchi tunasema hivi, kwa ile mazungumuzo ambayo ilipitikana pale Etazini, tangu sasa ile yote ambayo yalisemekana pale tunaona kama tulisaujishwa, lakini sasa sisi kama vile wazalendo tutaendelea kupigana na adui hadi bulongo yote ya mababu yetu yote tutaikamata. Tutaikamata na mpaka sasa wakati mutakataa sie peke tutapiganisha musanse yote, sababu hii budongo ni ardhi ya mababu yetu na tuko na ile muda mababu yetu watatusaidia na sisi tutafanya nguvu na kufanya jitihada yote ile mpaka udongo wetu ya mwisho na senti ya mwisho tunaigomboa kwa jasho yetu, sababu mwa ile sanse tunaona kama trop c'est trop. Kila kitu yetu tuko tunafanya sisi kama vile wazaliwa wa inchi, hakuna kitu yetu tuko tuna recevoir comme récolte. Kumbi kwa ile kwa kuona kama tunakatala hatutauzishwa na tuko tunaona tunapinga ile mazungumuzo yote ambayo ilifanyika huko Marekani Etazini. Kama vita tunaendelesha vita hadi mwisho, lakini kama mutasikia kama gano a partir ya isa tuko rekoni mo sanse yote tangu population tangu siye wetu tunapiganisha vita kukua rekoni pale tutaelewana, lakini mwele sanse tunasikia mwele mazungumuzo yenu tuko nil par hatutaiwe mwayo, ndio maana tunapinga ile mambo yenu yote. Accent, je vous remercie, commandant Ops. Eske kamanda munakubali kabisa Munyarwanda kukamata ardhi ya Kongo? Tunasema hivi tangu wakati alianza pigana na FRDC na vile jinsi balikia fikia mkubarepuse tiaji kukamata zile province zetu mbili. Wakati tulisema kama mu territoire ya Mwenga abata tia kucha yabo. Tangu ile wakati tulipanda sisi kama vile wazalendo kwenda funga ile ligne de front pale kukilalo ya Kadubu, mpaka sasa mlisha sikia nini? Basha kamata santimetre ngapi? Balisema bataenda mjuma moja batapiga Tikindu banaingia tiadi Kinshasa. Sasa tunakuwa na miezi 3.5 mwendo aine tunaenda mayo abasogelee yako. Sasa nini biko banafanya? Abana nguvu na bata tuweza. Tutabakanyaka mu degree yote. Okay. Tumesikia kwamba rais alifanya makubaliano na rais wa Rwanda. Nyinyi wazalendo hatukuwasikia. Sasa mnahitaji nini kwa hiyo? Kufatana na hiyo ni madhaifu ambao kiongozi wetu iko anaonesha mbele ya wale waduru, lakini sisi tunasema hivi, sisi tuko wazaliwa wa nchi, mipaka zetu tunaziheshimia na musansi sote tuko tunatembelea tuko na muda ya kukanyaga adui musansi sote mpaka senti yetu ya ile udongo yetu ya mwisho ya mababu. Sisi hatuna mpango ya kuuzisha udongo na mwenye atauzisha anaziuzisha mwenyewe, lakini sisi tutapiganisha hadi mwisho na bale baruande barudie, si hatuna nyingine habari. Kama ni kurudia barudie, kama ni vita tuko tunapigana nabo ile mahabari yabo ne makoro zabo zenye balikamata Etazini tunakataa. Accent. Merci. Émission Nabiso, d'abord te remercier te maintenir deux questions à Souka soki okoki kopesa biso lumière parce que tu l'as dit déclaration ya moi na Etienne Tshisekedi ya Mulumba monsieur Félix Antoine Tshisekedi Lombo ici ka parti ko ba pesi confiance na ba troupe ya MONUSCO pe na FARDC to ba armée régulière ya République démocratique du Congo ponako mettre fin na ba guerre o ezokoleka na partie est ya mboka na biso République démocratique du Congo. Alors soki tokoki kozwa point de vue na yo par rapport à la déclaration oyo, est-ce que ba Congolais esengeli na ba croire na Félix peut occuper sa biso évidemment mot de la fin par rapport à entretien na biso ya lelo?
paix wana eza paix ya bacongolais te ezali paix ya baobjectif oyo barwandais bazali kolanda na mboka na biso. Epuis nauti koyebisa yo botika se référer na baserment na baparjure oyo ya Félix esika toloba Félix c'est un homme sans foi ni loi. Nathalie Sibino yango que tout ce qu'il a, il a nié des choses en promettant même sa propre mort. Pe aleki nango a violé ma parole naïe. Moto yaze kolobela bino, ah, je ne suis pas là par la volonté d'un homme, mais par la volonté de Dieu et du peuple. Quand il vous dit ça dans les yeux sans sourciller, pe ayebi ke azolo balokuta po akomi wana na moibi et que il dépend de Kanambe oyakoki jamais ko régner en public. Moto yandenge wana bozo pesa ye bozo accorder foi na parole. C'est un homme sans foi ni loi. C'est ça qui est dangereux pour Nabiso. Le vrai problème c'est que Félix vient de faire tomber le masque. Tout au début, en janvier l'année prochaine, à l'attaque masque. Otoze okamisa que ah moi namboka ba musu mingi babia moi namboka to pesa etan akobongisa papa no rengbanda yaka ko aider et ainsi de suite. Na kanisi bato nyonso balobaki maintenant ba j'ai réponse. Na Londres, Félix a fait tomber le masque. Maintenant, Atali Sibiso Polele que a endossé clairement et l'ambanaye il y a combattant, il y a Rwanda. Pour lutter, pour défendre intérêt, il y a Kagame, pour défendre projet, il y a Kagame, il y a occupation, il y a Congo, il y a pillage, il y a Congo, il y a balkanisation, il y a Congo. Il y a un aye konie manso oyo ezali hotel misabino bana Congo pona combat. A balkanisation ikeleve ezan angote. A occupation ezan angote. A nini danger ya annexion ya mboka ezan angote bana Congo bola la pongi. Ngai na kobongisa makambo maso alors que aye sika pona koyebisa bimbe baba Nyamulenge oh baze bandeko na bino ils sont là depuis des siècles alors que na sengi bato nga na sengi bango na senge ki yango na ba Ruberwa na ba Nyarugabo na lobaki ba bimisela ngai et alors maintenant na ko joindre Félix Tshisekedi na ba archive na nyonso ya présidence ba bimisela biso ba Congolais un document officiel avec le nom Banyamulenge avant 1972. Félix a mis ce document, depuis des générations. Ok. Mais Abimiselaba Congolais, voilà le document de l'État. Un document officiel où le nom Banyamulenge est là. Namoni même ba Congolais belé ba kei ndenge na sengaki na tervuren ba kei na ba musée na ba librairie ya Belgique ba kei ko retrouver ko ressortir liste complète ya ba belge o ba salaki ya ba ethnie nyonso ya Congo bango musu ba ebele ba komelinga papa honoré vous avez raison. Nulle part le nom Banyamulenge existe. Nabi, mais mes enfants, vous remontez na 1960. Bo tourne langai bango, ba pesa, bo monter na bango ti même 72. Soki bazei na nini na Congo Banyamulenge na pesi Combo ya Congo ya Mwanya Rwanda oyo a inventaki le nom Banyamulenge. Félix soki aze na ba service. Soki aze na intérêt ya mboka mbele a ordonné banquette. Pour dire eloko oyo boye nini kultu na biso tata na biso alobi wana bino ba service mekana no ko vérifier est-ce que c'est ya solo ou pas est-ce que a tout ni yango parce que je les mets au défi ya zena ba service ba prouver le contraire que c'est que mbanda zeko yebisa pona mboka ezai lokuta akobima kaka ha ba bandoki ya mboka abatu abanda yango kala
azeko sala nini négociation en cours avec Kabila dès que soki na lobby ba mobutiste wana bazeko luka ko distraire après et ekobima. Et il est arrivé ne siko batia ka mosapite oya lobby kuna zakino ko négocier bongana mais oyo boye eze problème ya mabele na biso nga kotika ete pe congolais moka kotika ete azal de konabiso nous devons le ceinturer, le plaquer au sol. Tokotika ya kende libosote parce que azal liberté car nini bozo mono Félix n'est pas libre azé ko menacer ba ministre nini ba ministre bazo sala bango pression mais motu oya zo sala e pression zena kingakati pourquoi ko menacer ete parce qu'il ne peut pas motu oyo azali na se ya makolo na ye azali ko bloquer misala nyonso oyo aze kosala soki amoni moto oyo boye ke abandi ko passer par dessus pour que nini aye baba makambo ba éliminer ye azomona te mais kokomela ye moko yakanisi ke bazo éliminer kaka tout autour mais lobi ekokomela ye nazo souhaiter te mais aye ba ke soki atikali be kiboba lobi ekokomela ye parce que ba Rwandais ba ye baze na pitié te soki ba yoki bandeko na bango moko ba Rwandais o bazali na Kigali ba bomi ba utu ba bomi même ba tutsi mosusu on a ko atteindre objectif na bango ba ko ya ndeko yoki la biso ba congolais mawo yango na lobby bandeko na nga ba congolais o bazala ki pe baze ba fanatique ya Félix na yoki dans la salle et bere batelemela qui est déjà ate tondimi makambo ya nini ya kamerete ate tondimi makambo ya banyamulengete ça montre que au-delà il y a qui fanatisme vous êtes d'abord des Congolais mes frères du Kasaï bozali d'abord ba Congolais mabele ya bino eze mabele na ngai mabele na ngai eze mabele na bino nous sommes Congolais unis par le sang. Lien na biso ya Congolais c'est le lien du sang comme tozo yemba ngona hymne national na biso tozali unis par le sang et par le sort. Donc il faut lelo yoboye total un individu Félix T. On ne peut rien attendre de lui. Total le pays, le territoire, la nation congolaise. To lutter pour Nayango. C'est le moment où binomoko vous comprendre que Toti Kana no ba combat politique parce qu'il ne s'agit pas du politique, mais tomi réunir ensemble pour to telemabo motu moko pour to telemela ba paya ba koti na mboka. To kolonga bango kaka soki biso peuple to telemi armé c'est-à-dire ba soda na biso ya ba congolais baze na kati ya armé bazali ebele ba telemi pe baze na nguya ebele ba bani ko telema ba policier ba telemi ba ki ya service de sécurité ba telemi ya demiap ba telemi pe biso banso to kende po to sikola mboka na biso. Voilà mon souhait que mbula oyo toko mana dynamique voilà et je suis convaincu les événements vont nous amener dans cette dynamique. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup Nabalan d'émission Valère RDCN, merci beaucoup l'équipe technique Oyo et de Sevarabiso qui accompagne Abiso partout. Merci l'équipe costaud à Dosta Télévision. On a invité Yo Oyo s'abonner à l'antenne à Dosta Télévision, au s'abonner massivement parce que Awande to kosala la émission à livre ouvert et si puis ce que on comprendre réellement ce qui se passe dans la République démocratique du Congo. Awadja le té to za nassima politicien té mais to za plutôt nassima la République démocratique du Congo. Pe to zo ko senga na ba parents nyonso Oyo bazana intention ya kotinda bana na bango bakota na armée soki balingi basala carrière na kati ya armée bazela mboka ezala libéré makamno soko ma stable comme ça baya kotika bana na bango officiellement na kati ya armée mais soki ekozala po baya kobundela Félix na place ya kobundela mboka na biso République démocratique du Congo to ko décourager tout le monde soko s'abonner massivement soko s'abonner déjà ko bossa na ko partager pe ko liker na ba émission na biso te. Merci beaucoup d'inviter na biso de marque papa Honoré Nganda Nzamboko atumba te rappeler qu'Aza ancien ministre de la défense ancien ambassadeur ya République du Zaïre na
Israël, topé le tout dernier conseil spécial chargé à la sécurité à Maréchal Mobutu, c'est Kokukumbendo, Wazabama. Sogolingi, au comprendre, honoré Bandan Zamboko, Atumba Malamu, Luka, au Somba livre Ainsi sont les glas, la stratégie du chaos et du mensonge, crime organisé en Afrique centrale, livre Ezali, la démocratie piégée, les derniers jours du Maréchal, livre Ezali et Bello, comprendre, Jarni, il y a homme politique, Oye, à Zalaki. Merci beaucoup, na Binonoso Bokuta la Rabiso, merci na Binobo Mutukuta na Binonokazo Mususu. Merci encore une fois.